Bande Kobatali, Bozali Bongo, on dirait qu'il y a Sentinelle TV. Sentinelle TV, ils allaient bon émission dans Bino, il y a information, émission dans Bino, il y a Moukousse, il y a Samwa Congo, et puis Samaka, na Manchester, na Mongalema, et pas les messagers, Proverbe 30, le pasteur de la diaspora, Yewana Vaebi, Mingi, na Kombo, ya Didier Salomon, Dibota Songo, Proverbe 30, Didier Forme, c'est la même personne, Mobundeli Mboka. Oyo aye lelo le 17 mai kopesa bino basango ya mokuse ya mboka tellement makambo zo leka mingi na Congo toza susu na ta makambo ebele te tokoma koloba l'essentiel parce que ba congolais baza na morceau dur comment kobenga na occupation na ba collabo nyonso oya ba congolais bazo soutenir occupation. Alors na sommaire il y a journal à lelo le 17 mai 2018 ça fait 21 ans où les traîtres Laurent Désiré Kabila avait hypothéqué la souveraineté du Congo à la mafia internationale. Plus de 18 millions de Congolais bakoufa, bamboka saccagé na est à Congo, dépeuplé ba Congolais, batia ba Rwandais batuti, ba richesse na biso Rwanda mutakoma ko bénéficier ngo, bazui ba Congolais, ba sijeti bango, bazui étrangers, bazolinga ba maté Congo, ba diriger Congo pour na konyokola ba Congolais. Alors Tokolobe l'appel sous meeting au Félix Tshisekedi azanango na Moïse Katumbi Ouazali juif italien zambien to éviter Félix Tshisekedi pour quelle raison azo s'accoupler to azali bongo sala masolo na ba belge na un usurpateur pe un criminel ouaza congolais te dans la carte journal auto komeka kolobela masolo wana d'autres bagete ba congolais lelo na Kinshasa balamuki ba soldats batandi bango partout na okenani na pouvoir occupation to éviter bazo intimider nani parce que il fallait boyeba ke Kabila les Rwandais mandat nécessaire depuis 2016 tilelo azo continuer pour diriger na défi azo ko chosifier ba congolais et c'est même biso ba congolais to sangana liboke moko to luka ko bengana ye pour kimia ekota na Congo. Voici les 3 étapes pour mettre le Congo sur un état de droit démocratique. 1. Application de l'article 64, c'est-à-dire soulèvement, révolte populaire. Mais nani wana akomema révolte populaire parce que opposition, IDPS, Palou, des grands partis à pays, ils ont acheté, ils ont ça la pouvoir, ils ont ça la opposition et accompagnement. Félix Tshisekedi, Fayulu, Gizenga, MLC, Zaïba, bango tout ba na poche Kabila, ba pesa bango mbongo, bazo ça la accompagnement. Nani leader oyo akobima abimisa ba congolais no suli banda po ba benga na Kabila parce que chaque jour na Kinshasa ba bomaka ba fleuve Congo etondi na bibembe ba maya kwilo ba maya njili na ba Congo na bandundu na Kasai partout bazo boma mikolo nyonso Kabila musala na yeko boma ba congolais musala na ko terminer ba congolais pe azo tikala na pouvoir na makasi na défi tout simplement parce que ba congolais oyo bazali opposant bazali bongo basoifé à pouvoir donc les autres c'est un peu baza ba corrompu pe ba traître na ba tribaliste awa tous un problème il y a soulèvement populaire. Deuxièmement transition il y a 2 ou 3 années avec Monseigneur Mosengo comme président et sans Kabila sans Ruberwa sans Bizinga sans Kamere Batonato ba Rwandais ko Kangabango comme on a ces pays ba de samba pour ba crime ba commettre na Congo. Troisièmement, élection et Kosalama, on ne peut pas organiser les élections dans un pays qui est sous l'occupation. Quand un pays est sous l'occupation, la première chose qu'on fait, on chasse les occupants et on organise les élections. Mais nangonga oh so boké na élection, boké ko légaliser bango, boké ko pesa bango nationalité, pe ko boké ko pesa bango pouvoir. Pe Kabila a travaillé 17 ans à Bongisi à Telo comme côté, as spécialiste, il a reposé ba pierre, mais ba tonga kelo comme côté. Boyebi combien de fois Kabila posa ba pierre, mais a tongé lo comme côté, 5 chantiers ba lobelango soute autoroute zate, banzele zate lo comme côté, richesse nous surtout à Congo, azo piyango. Donc tokoko kende na bango te ba travailler baza ba médiocre baza ba miyibi ba criminel il faut to kanga bango to mema bango na tribunal parce que bango bazali bongo na bilan moko ya malamu te ba échoué lamentablement ezo senga to bengana na bango na occupation na ba juge na batona surtout pour to récupérer mboka. Alors ceci c'est la seule voie pour récupérer notre souveraineté et non à des villes mortes, des manifestations
des marches inutiles, des marches de la paix. Kabila aza na minduki, ayi na minduki, akolongwaka na minduki. Donc, wana toyokani. Baïbsi biso lelo basango ya Congo sur le boulevard du 30 juillet ce matin. Quel message régime militaire batandi basoda partout donc eza mawanmingi ba médiocre. Lisusu toyebi ke Kabila aza Rwandais aya na occupation na minduki, il faut to bengana na minduki. Et donc akokamwa batinga nga vidéo moko ezo circuler na YouTube pe na Facebook balobi ke ba Congolais ebele au bazanga ba passeport congolais ba futa ba mbongo na bango ou pour ba renouveler passeport ou pour ba zo ba visa au Kinshasa. Donc Kabila na aner ba sali ke consulat général il y a RDC il y a Anvers annulé ba visa nyon surtout. Donc ba bani na kwa bo futi mbongo ba visa ba boto bino passeport ba annulé ba visa au Kinshasa te. Deuxièmement boké ko sala passeport parce que biso autres aux étrangers so aux congolais aux en séjour na yo avant séjour et compter faut que na passeport congolais mais ba so ça tellement ba tia ba rwandais ou ba tia ba collabo na ba ambassade so que bino boké bo futi 250 € bien 280 € ba meli bino ale ba bengani bino c'est-à-dire ba zubino mbongo na bino ba kangi bino ba passeport étudiant moi ba ke ni classe ya te ba boursier ba ke ni classe ya te ba to bazwara mikanda ba bukwa bana tout makambo ebele e baby donc Kabila aza ko maltraiter ba congolais au baza ba passeport congolais ba msu moi bazwa visa ezate ba msusu renouvellement ezate donc moya tambola ezate ba kangi biso clé droit nyoso o eza faute ya nani eza faute na biso ya na kati ya combat na libanda tozali organiser te soki tozali organiser tosali gouvernement ya ba congolais étrangers to nommer ba ministre na biso to nommer ba ambassadeur to récupérer légalement to récupérer ba ambassadeur nyoso ba ambassade nyoso tu ya Congo o eza na Paris combattant mutaza ambassadeur azo compter si Kabila te parce que Kabila na régime na nyoso tu bazali ba hors la loi bazali mandat ceci là tala muto mandat ceci là azo nommer ba juge azo nommer azo engagé armée et pourtant aza hors mandat. Or biso peuple ce qui mandat ici il y a président mandat son na peuple il a fallu na ba mboka nyo surtout aminene Belgique, France, Allemagne, Angleterre ba combattant ba récupérer ba ambassade to nommer biso mo ambassadeur na biso to pesa ka ba visa la bande ko na biso ba oyo ba kenda Kinshasa mais tala lelo bande ko na biso boni ba famille ba mama ba papa bana oyo ba passeport na bango e kangami na ba ambassade bien que ba futa mbongo bazo nyoko la bango parce que Kabila zo se venger que biso to funda kae na ba chancellerie internationaux to na ba parlement européen to na ba parlement il y a Grande-Bretagne, il y a Allemagne partout dans le Bundestag au fond d'ailleurs hier zo se venger sikoyo atindi ba marionnette na ba kanga ba passeport ba pesa ba moté pe ba to ba visa ba zo ba visa au Kinshasa te do bande ko belé oyo baninga ba voyager moyen ba voyager zate awa ba ici so message ba tindeli biso ba bi ce sont des girons et des grincements de dents parmi les détenteurs de visa encore en cours de validité. L'air est délivré par le consulat général de la République démocratique du Congo à Anvers, au Royaume de Belgique. En effet, dans une correspondance adressée aux responsables de la compagnie aérienne Bruxelles Airlines, l'aéroport des Aventines avec copie pour information à ses collègues aériennes à l'aéroport d'Ethiopia Airlines des Aventines avec copie pour informer ses collègues d'Ethiopia Airlines, Turkish Airlines, ainsi qu'au vice-premier ministre congolais des Affaires étrangères et coopération régionale et directeur général de la Direction générale de migration ANER à Kinshasa. Il est clairement indiqué qu'au compter du 11 mai 2018, tout porteur du visa congolais est tenu de les renouveler auprès de l'ambassade de la République du Congo à Bruxelles, faute de quoi il court les risques de refoulement à son arrivée à l'aéroport international de Kinshasa. Nanu salamate talandenge bazo sakana ba congolais, oso futaki mbongo na yo et puis na yo sabino que visa congolais, eza visa le plus cher na monde, au futi mbongo ba pesi o visa ba nilango moyo ke déjà sauté. Alors Adolphe Muzitu oyo azali moko pe médiocre, oyo azali moko bato palu eza ba parti oyo eza palu ezali bongo na IDPS eza ba parti moko tribal ba collabo tous les deux partis wana ya IDPS na ba parti ya palu
il faut tout ça là tout stopper bango pour bango bazo travailler na Kabila baza ennemi à Congo, faut tout stopper bango ba kendete, tout stopper bango pour baza ennemi à Congo. Alors Muzitu aleki na RFI yora makambazo loba, je doute fort qu'il y ait élection le 23 décembre. Il y aura élection mais pas à cette date. Il y aura glissement tout d'abord. Voilà mon glissement Muzitu mutazo loba, donc ba futi bango ba mbongo pour na loba qu'il y aura du glissement tout d'abord. Parce que l'opposition conteste déjà les machines à voter, elle rejette aussi les fichiers électoraux. M. Félix Tshisekedi a dit lors de son dernier meeting, M. Lumbi aussi, qui est le vice-président de l'Assemblée. Donc j'ai l'impression que le pouvoir va en profiter pour en faire un glissement. C'est-à-dire, dans Makambo, Muzitu azofunda opposition à Tshisekedi na Lumbi, que ba coopérer na Kabila, babo ya fichier, babo ya machine électorale, pour bakene na glissement. Donc glissement on est aux ala kebino bomona ke bazo boya fichier, bazo boya nini nyonso na poka Kabila a glissé. Alors bana mboka bozo mona ndenge nini na ngonga oyo masolo ezotambola po ete makambo ezalaka ka bongo. Lisusu tozana problème na Congo kuna drame kassayen. L'autre drame du Kasaï est celui de vivre les heures les plus sombres de son histoire. De ses fils successivement à la primature. Pourquoi les bon Dieu avait-il permis l'existence de ces Kassaïens parmi nous et qu'on avait nous fait de si mal pour mériter de tels sorts? Comment Bana ya Kasaï se succéder na primature comme premier ministre, peuple na bango bazo violer bango, bazo boma bango, bazo kufa na nzala, bango bazo profiter ba chibala, banani bali banga, basomba bandaku, basomba nyonso tout. Alors tous na batumoko baza médiocre et sengeli biso na bango to silana to benga na bango to stopper bango pour baza ba bienvenue na Congo te. Alors les complots internationaux de Kagame et Kabila contre les voisins de la RC fait du Rwanda un pays agresseur et notre ennemi. Alors mutu nyonso o akokumisa Rwanda, mutu nyonso okena Rwanda net ba Moïse Katumbi ba ke bien ki baza ba étranger mais ba ke ko s'allier na ba Rwanda et sa provocation et sengeli na biso to benga na bango peto linga bango ata mukete na masolo na biso. Donc basango ya lelo ya la qui était tozo fêté 21 ans bien que na Kinshasa opération Tumba drapeau a peu perdre commis félicitations na Lubumbashi na Kananga na partout na ba Congo binomo bomoni bazo Tumba ba drapeau ya peu perdre et puis eux la mawami pour na bango. Lisusu Didier Kazami Nyembo ancien directeur à ANER nommé ambassadeur de la RDC en Angola, il remplace le Belge Gustave Beyasuku. Alors, Tomoni Suswawa, M. Norbert Nkulu Kilombo Mitumba, ancien ambassadeur à RDC au Rwanda et membre collectif des avocats de Joseph Kabila, nommé membre de la Cour constitutionnelle pour les comptes de Joseph Kabila. C'est-à-dire Joseph Kabila a préparé Cour constitutionnelle par marionnette naïe pour les cas na glissement. Mais Bana Mboko eza abiso to soutenir Mosengo poto yebake à part Mosengo mutu muso azate vraie opposition vrai leader à Congo pour le moment za Mosengo parce que Mosengo azolinga amema na Kabila na Kagame na CPI pour le 23 décembre tokende na transition sans Kabila sans ba Félix Tshisekedi sans ba Toanani surtout. Alors ezaki breaking news basangwa Congo mukuse André Kamongaliema avec le proverbe 30-30 nzambe nanga abatela bino. Batonyo surtout balandaka ngai chaque vendredi na intercession na YouTube et ko banda ko sala su na YouTube te et ko banda ko sala kasiko na Facebook nanga luko s'abonner na Facebook nanga ya pasteur Songo Didier P lelo bongo na 22h tout ça na live en direct ya Facebook nanga pona ko solo masolo ya ndenge nini ba église de réveil ya Angleterre surtout ya Londres ba futa ba mbongo po ba étouffer combat na Londres. Donc, vous allez ébélé sur Facebook, il y a Proverbe 30-30, c'est-à-dire, vrai Facebook, dans la salle, la résalie, au bakuma pasteur, son Didier, boko, zalawana, toko solo la bobenga, ébélé, web sabatuna 22h, dans la live, poto beta ma solo ya mboka. Alors, na basangoka ya Congo, le zali journée moko maudit, le 17 mai, ils ont maudit, parce que ils ont mokolo oyo, Kabila, le père oyo, azalagi bongo, un imposteur, un aventurier, un soulard, ayaki na occupation na Mukongo na. Alors, pour la succès na masese balobi si
c'est vrai que la nuit porte conseil. Les prostituées et les sorciers se seraient repentis et les deux métiers seraient mis au musée. Balobaka la nuit porte conseil, mais banumba na bandoki butu et tikala jamais repé ça bon conseil. Parce que ceux qui butu ça repé ça bon conseil, ne misala na mi balé ici là, mais batia mon musée. Ils ont dit bon breaking news en direct à mon galem avec pour le 30. Yes was en colo. Breaking news.